Consolation avec Trésor Baka, Baka ya ba Trésor, Bakanson le trésorier. Tika kolela, pangusa mayi ya misu ndeko mwana ya Kinshasa na likambo etali b'accessoires cellulaires mpo David Business number one ya b'accessoires na ville ya Kinshasa aye na solution mpo na ba telephones ya marque nionso, ba tantine balela tshombo, ba Brigitte Macron, ba tonton ya swag. David Business aye na mission moko kotia bino à l'aise. Banda na decouvra maison David Business nazua kimia mpo na maison David Business baa na ba accessoires ya ba telephone ya ba marque nionso toza na ba S7 toza na ba S6 ba iPhone 7 ba iPhone 6 ba tablette ba marque nionso ya ba telephone ba accessoires nango eza na kati ya maison David Business mpo na maison David Business soki osombi batieli yo en tout cas lala pongi ya ba bebe mpo bosana na yo masolo ya ba accessoires telephone Okuta maison David Business na immeuble Botour na complexe Ogefrem na local 12. Na Botour kutu tembe esila wuta zenga mambu David Business Leader akota. Ba techniciens ya 24 communes ya Kinshasa batimbela mpo na David Business koswana na ba clients esila. Banda maison David eya na kati ya Botour, biso ba techniciens tolela lisusu te. Donc na ba clients na biso tokoma normal. Awa na David Business totekaka mpe ba prix de gros, accessoire na biso totekaka mpe na prix de gros na détail. Awa toza na ba empreinte ya ba téléphone nyonso ya ba marque ba display nyonso. Mpo na kozwa David Business, immeuble Botour complexe Ogefrem local 12. David Business, wumela mpo nayaki na mawa, nazongi na esengo. Osali ya trop. Tolobi ti bokoyoka. Nayaki na mawa nazongi na esengo. Tika kolela, pangusa mayi ya misu ndeko mwana ya Kinshasa na likambo etali b'accessoires cellulaires mpo David Business number one ya b'accessoires na ville ya Kinshasa aye na solution mpo na ba telephones ya marque nionso. Ba tantine balela tshombo, ba Brigitte Macron, ba tonton ya swag. David Business aye na mission moko kotia bino à l'aise. Banda na decouvra maison David Business nazua kimia mpo na maison David Business baa na ba accessoires ya ba telephone ya ba marque nionso toza na ba S7 toza na ba S6 ba iPhone 7 ba iPhone 6 ba tablette ba marque nionso ya ba telephone ba accessoires nango eza na kati ya maison David Business. Pona maison David Business soki osombi batieli yo en tout cas lala pongi ya ba bebe po bosana na yo masolo ya ba accessoires telephone okuta maison David Business na immeuble Botour na complexe Ogefrem na local 12. Na Botour kutu tembe esila wuta zenga mambu David Business Leader akota. Ba techniciens ya 24 communes ya Kinshasa batimbela mpo na David Business koswana na ba clients esila. Banda maison David eya na kati ya Botour, biso ba techniciens tolela lisusu te. Donc na ba clients na biso tokoma normal. Awa na David Business totekaka mpe ba prix de gros, accessoires na biso totekaka mpe na prix de gros na détail. Awa toza na ba empreinte ya ba telephone nyonso ya ba marque ba display nyonso. Mpo na kozwa David Business, immeuble Botour complexe Ogefrem local 12. David Business, wumela mpo nayaki na mawa, nazongi na esengo. Osali ya trop. Tolobi ti bokoyoka. Nayaki na mawa, nazongi na esengo. Eh, na consolation video film yango esukeli awa libanga ya suka eza ya nani nani eh, Myrthe Ekuba un matin ciao.